ndenge nasalaka wana na Zigda oyebi très bien ayaka kosomba matungulu epa biso mais akomaka na makanisi ya kolinga ngai zila na kolinga na ndenge nini akisia suka nango nalingaki ye Ya merveille. Attendez quoi, les autres ça la passe parce que quoi réaction et ça vraiment maman à combien de je sais que et ça quoi dire que a manqué de respect devant mon il y a les qui n'engagent ça oh comment bande yango lelo mana na semi na yo oh ko tu la quoi dire c'est celle conscience na oyo yebi bien o te biso wa kala ko linga ola mutema na ngai mobimba te au nom de Jésus matoye funga mamunokolo ba matoye funga mamunokolo ba na kombo na Yesu Matoy na ye na malobe ngai mama Lutumba nakendaki na prière ya convention o esalamaki ya papa Moïse ayaki awa nakendaki kuna na mwana nanga azaki banda inane azaki koloba te tindenga kokisi 23 ans tokendaki kuna papa abondelaki pona ye namoni akomi koyoka pe koloba yango na pesi nzamba ozana merci pona bolamu nyonso azosalela ngai. Shalom bana nzambe kana ngezalaki kaya depression makasi na banda kolala te na banda koganga na banda koyota bandoto mabe na kondaki na silaki nzoto bamemaki nga na hôpital psychiatrique na dépensaki mbongo ebele esimbaki te or fallait na sala mémoire na ngai ya fin de cycle ba dépensaki koleka même na classe prophète moko ayebisi biso eza likambo kokende hôpital te eza likambo koluka nzambe epa na ye moko esimbaki te tokende na ba ministère ebele ba prophète ebele simba ete mais nakumisi nzambe ya papa Moïse po mokolo bamemaki nga dès le premier jour epa na ye asimbaki ngai mutu na ngai komaki stable ezo chauffer lisusu te na komi kolala pongi na komi kolia nazoganga lisusu te na omona su bandoto mabe te or ce n'était pas le cas pendant 4 ans nde na pamboli nzambe ya Osana yokumisa nzambe ya pasteur Moïse na oya tosala na kati na faye na biso tomisani mingi na problème ya divorce otambolaki par-ci par-là tokutana baprofete ebele misusu basinga biso bambongo alors lelo tokutana pasteur Moïse asili kosala biso délivrance la délivrance wana akangoli biso harmonie ezongi na kati na ndako esengo ekoti na kati na ndako mwasi tanga tokomi kosola malamu tozali mpe mpe kotalana lelo esengo ekoti yango tokokumisa nzambe na ozana aza malamu mais okumisa nzambe ya Osana po ça fait 2 ans passé nazali na problème sérieux ya misu surtout somo eza makasi flou na komona distance te mais ndenge na koleka délivrance na remarqué ma changement mo makasi sans lunettes nazomona clair donc nakumisi vraiment nzambe Osana zo sala donc namoni ke na olata lisu lunettes te yaone okumisa nzambe Osana na lobaki déjà ba maladie oyo wumelaka tango molai oyo esilaka te ezali nde démoniaque ba divorce ebele tozokomona tango nyonso awa ezali mpe kidoki boya nango epai na nzambe nde bokobika nazozela bino na moto.
Voilà, merci beaucoup. Vous allez ébeler. Beaucoup l'andabiso un peu partout dans le monde. Que Polo Yesu Nangai a Pambola Bino. Bisika Yozomi Bino na Betando na Bino Eke. Pour la magazine to émission na Bino. Bravo Josie. Tout le monde a été émission. Ekoka na Yonde. Ekoka na Ngai. Ekoka na Biso Nyatsotu. Et Senge na Biso to abonner. To aimer. To partager. To liker. Ekozala vraiment malamu mingi nzambe akozanga te kopambola moko na mosusu bandeko nyonso to bokotala biso oza na besoin koma membre ya na biso soutien bravo Josie n'hésitez pas à kobenga pour que tosolola to adhérer au na kati ya groupe nzambe apambola yo merci na bandeko nyonso to basoutenaka baorphelin oyo baza na motema malamu ya kosalela nzambe à travers misolo na bango na baœuvre oyo ebengami mosala na nzambe baorphelin kosoutenir betonga kosoutenir bavieillard baveuve que Dieu vraiment vous bénisse abondamment ndeko otala ngai ntango nyonso tu tokolekana bandeko bazoleka masolo ekolelisa ekosala mpasi me nabeleli yo na momo okotala ngai ndeko na ngai se repentir confesser renoncer na mabe Christ aza na besoin na yo Jésus Christ aza na posa osalela ye oyamba ye comme Seigneur et Sauveur kanisa lelo soki liwe ye malamu na biso ekokende wapi molema na biso lobi ekokende wapi osaleli nzambe ntango molai apres lobi nango okoti lifelo ekozala malamu te tobika via sanctification ya piété ya sainteté ekozala vraiment malamu pourquoi pas faire la justice et l'amour oyo ezali clé eza très important Christ atikeli biso d'aimer nous les uns les autres comme Christ a aimé son église voilà merci beaucoup na papa Eli Sinandoku pourquoi pas papa Mosolo. Que Dieu vous bénisse, Dieu bénisse Mami Mosolo, que Dieu bénisse tout le monde. Pourquoi pas maman Charlotte, pourquoi pas maman Hélène, maman Jackie, pourquoi pas maman Longai, maman Bibi Shisota. Que Dieu vous bénisse. Vraiment, Nzamba Pambola Bino. Yaya, shalom. Shalom, maman. Vous allez bien? Oui, par la grâce de Dieu. Par la grâce de Dieu. Oui. Moi, c'est maman Wechi. Et vous? Moi, Christian Bessa. Christian Bessa. Oui. Ok. Merci beaucoup. Christian Bessa, marié, célibataire. Bon, je suis encore célibataire. Je suis encore célibataire. Oui. Ça, Annie, na vie. Je suis débrouillé quelqu'un, na salaka na dépôt ya bamatungulu na zebida. Oteka na dépôt matungulu. Oui. Ah, ok. D'accord. Non, c'est déjà un métier très bien, non? Merci beaucoup. Ok. Et ça, déjà, Moussala. Ma belle de ça, là, ça dérange un peu. Ok. On prie à cause chrétien et tout. Bon, à vrai dire, Naza vraiment chrétienté. Parce que nous avons lutté. Il y a vendre lisanga ba chrétien de bande comme sous bazaraka. De bazaraka, va qui à l'église de temps à autre. Je comme là tu as pas aussi l'appétit, le goût d'aller. Bon, non vraiment mutumo apesanga sentiment ya okuna. Ne pas te haute. Non te. Non te. Oui, mon pose courage en tant que. Non, c'est un courage en Mais pourquoi? Bon, en fait tozaba tu mutunyo surtout na mokili azana ba réalité ya vie na ya. OK. Bon, ba réalité ya vie nanga. Et ça na et permettant auto sambela. Oui, c'est ça. Et permettant et vraiment comment on a comme si nzamba zalaka to azarate. Bon, comment on a que nzamba zalaka to azalakate, c'est trop dire. En réalité nzamba zalaka. Mais sauf que là on a besoin ngulu on a été à comprendre makambo nzamba. Comprendre maman nzamba. C'est ça. Ouais, le beau quand ça s'est manifesté tout ça n'est pas tout ça témoignage. C'est ça. Mais tu me permets quand même ya couper sans âme merci avant tout solo. Oui, bien sûr. OK, merci. Seigneur Jésus, tout ce qui moment on a salobo konayo, Seigneur Pambola, moi qu'on a mon souci à côté la biso, na 4 nisika, oh c'est toi qui sondes le cœur et le rein, bikisa bande konyo surtout Seigneur Jésus, on doit avoir problème na bango ba souci ba difficulté, to Seigneur ngoya na ekita loboko na bikisa, tout ce qui mboka Congo na salobo kono Seigneur que ta protection est au milieu de nous au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Tu as dit le nom sur Christian. Christian Beza, oui. Mon frère Christian. Oui. Ok. Après awa, surtout si, to solo la na yo. O permettre na to so maman nzambe.
na osepela nango makasi mama. Na invité au peine église. Na mombele place naza. Oui, na osepela makasi. Osepela makasi. Je sais que Jésus t'aime. Hein? Il t'aime, mon frère. Merci beaucoup. Voilà, Papa Christian Nazo Kayo. Merci, maman, pour la parole au Pessinga. Oui. Koya et pas bino. Premièrement, eza pour na sujet moko ou eza ya mawa kati na ngai. Bon, nayebi ke vie eza na ba réalité belé. Mais moment oyo ngai naza réalité ekomeli nga, donc nazo mona ngo eza dire makasi. OK. Yango nalobaki ke non, fo na sala effort na luka mama na meka kosolola na ye makambo oyo. Ngai bisika natekaka na dépôt na ngai na Zigda. Naza baja oyo basalaka facture, moto asombi biloko opesi facture aki oza biloko. Donc oza facturé. Ouais, c'est ça, c'est ça. Alors depuis na banda osala musala na nga nasalaka ngo très bien, mais à un moment donné na ya okutana na mama moko asomba na ye pe biloko epa na ngai, mais lolenge na ngai ya kosolola na ye ezalaki vraiment différent makasi na ndenge na solola na bakilia mosusu. Lolenge pe ya mama ya kosolola na ngai ezalaki différent makasi na ndenge ya solola na bandeko mosusu bisika tozosala. Mais suka nango, à vrai dire, nayaki kotombe na bolingo na mama wana. Yo tomba amoureuse à maman wana. Donc mama wana nda tombaki amoureuse na ngai. Bon, akokaki nde koloba te. Là ke naza déjà mukolo na banda o confirmer déjà ba geste et tout banda o sala. Mais ngande mutu nazwaki ngolu wana ya koloba na ye ke na lingaka ye. Donc c'est-à-dire ba arti ya maman wana. Oui. Vis-à-vis de toi. Oui. Et tant qu'un homme au senta qui quelque chose d'affection. C'est ça, c'est ça. Ou les affections mon cosa différent dans certains clients c'est ça. Donc au précipita qui au lingi na lingi c'est ça. Après avoir kolinga maman na vraiment to koma ki na biso pe ko vivre bien, mais moi mutema na nga ebandaki vraiment l'air moko ko rappeler nga ke eloko na sala fallait pas parce que elle est plus âgée que moi. Vraiment une maman, vraiment, oui. Ou une tante? Non, il est vraiment une maman. Par rapport de moi, il est vraiment maman. Ah bon? Oui. Alors, malgré tout ça, nalinga kiye, et tout ça là qui n'y surtout et sengeli mobile ya sale pas moi si, à ça la capé n'y surtout et sengeli moi ça sale pas mobile. Kaka wana bisika na salaka, na yaki kokuta na lisusu na jeune fille moko ayaki sko peka na cadre ya kosomba biloko ayaki kotuna nga basalaka nde nini tout ça sko motema na ngai nde ebetaki vraiment mpona la fille wana lisusu oui donc motema na ngai endimisami vraiment ke mwasi oyo esengeli nazala na ye nde la fille wana bon tant conscience na ngai rappele nga bongo ndesko nga moko na mutema na nga nakomaki komisambisa. Pourquoi nazala na mama oyo malamu nazala na fille oyo napusanaki pembeni na ye nasololaki na ye et la sœur apesaki nga chance ya kozala lokola mobali na ye andimaki nga. Vraiment un moment donné ba conseil nakomaki kozwe pa la sœur maman oyo natikala kozango nanu te na mokili bandaki kosunga ngai le mo pe moi partage biblique ndenge ucho yebisa nga wazotalisa nga mabe na malamu ya mokili et motema na ngai endimisami ke soki naza na mwasi wana aza lokola ndenge tokokaka mingi bénédiction oui bonheur pour oui c'est ça maman nde bino batei bolobake c'est lui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur donc la sœur wana aza vraiment na ba bonheur nanga mama. Elle était vraiment une bonheur. Oui, c'est ça. Na préféré ce ko na koma et pas bino. Na yeba ba responsable na yo. Poto sala pe makambu, ndenge to mona ba couple mususu pe ba sala lelo ba koma ba marié to meka ko sala ngo ce ko fona yeba et pas bino.
Et la sœur amemaki nga et pas bango maman. Mais souci na ngai ezali, tant on a commis pas ba la sœur, mutu ya liboso o sœur azo présenter nga lokola responsable na ye. Mama wana. Mama wana oyo ngai na bimaka na ye. Oh, coïncidence moderne nini. Le même jour wana mama na meka ko sala assembla loko le loko ezate et ye pa meki ko sala assembla loko le loko ezate to pesa ni bambote to solo le pe bien mais mutema na ye bebaki mutema na nga pe bebaki. Donc c'est-à-dire vos sololi. Oui, vos échanger. To sololi lo ye loko la responsable ya la sœur. Mais na mutema na ye yebi très bien on ngana ye to salaka. Donc, la CRP, donc c'est-à-dire moi, Sozoa qui n'a sima, à comprendre de l'autre. Comprendre de l'autre côté. Ok. Comprendre de l'autre côté. Et kozonga na ngai na zongaki, ndaku. Or, grande sœur na yango, a comment pekisa ye, pour kozo kenda ki pas frère ana, banda ki ndeni ni pona boko matina ba niveau yo, asala kanini, tout ça. Donc, nyoso tu obazo solo là. Lokola kake ngana sœur wana esila. La sœur a poussé na lisusu pembeni na ngai. C'est ce que chérie na ozo yebisa. Oui. Deuxième chérie non parce que ça va mi balé un à deux. Pour ngapena za na moi compréhension sur la na. C'est ça. Donc deuxième chérie na yo azo yebisa. Oui. Makam au premier chérie azo yebisa. Azo yebisa. Et deuxième chérie ngo bango mi balé nde ya na leki. Ah basande ya na leki. Ya na leki. Oh là là. C'est-à-dire yaya nde nakutana kina ye liboso et na yo kutana nde na leki na sima. Mais yaya tangu nazoloba yaya azaka yaya ya mwasi na ngai te. Mais soki omoni ye boya aza pe yaya na ngai, c'est-à-dire maman, jeune maman. Jeune maman. Oui. Bon. Mais il est kanango non? So différence c'est à 3-4 ans. En tout cas même 5 ans. En tout cas maman nakokaki nde ko supporter te. Nakokaki ko supporter te. On a lobaki ke non. Vie ya mutu nyonso ezana na terme moko mutu asalaka makambo o conscience ne ko rappeler te ke o saleza mabe. Très bien. Mais un moment donné, tant on a mi vandisi, na zu vraiment na awa sko na bendi fasi ya yaya, awa na bendi sko fasi ya leki, na bandi sko ko kanisa ba conseil leki apesa nga na bandi ko kanisa sko nde to memelaka na yaya, ndenge to kendelaka na zwa ki décision na lobi non, fo na tikala na leki. Faut yaya, oui. Mais par là, jusqu'à présent, la sœur a yebi makambo te. Yango na lobaki ke non, faut na kome pas maman, na meka ko expliquer maman. Parce que ba pesa ngana nous solution. Eza makambo ezo tungisa mutu na nga vraiment makasi maman. Yango par là, éviter vraiment. La kuki ko sala nini. Siko frère Christian. Banda mukolo wana boso okutani na grande sœur aza chérie no liboso. Oui, oui, bien sûr. Bosolo la ini. Jour auto kutana kinaye ayaka na dépôt. Agangelinga. Christian, pourquoi olingo sala loko wana oyebi bien wana zale kina ngai komeka lisusu babiloko wana osala te oyebi o ngai na otozali. OK. Par là maye les souka ki ngai vraiment. Mais na bombela ki était. Na yebisa ki eke soki azale ki no soki azana ni na yebite. Mais mutema na ngande zotinda nge pa na ye. OK. Parce que o nga na sala ki pa na yo ezalaka ka ba sentiment mo boye ya bo moto, conscience na nga vraiment ezalaka te. Na sala ka na ba sentiment. Et dérange qui est trop. Kota kendaki na yebite réaction na yeza ki n'est pas lekine. Mais bisika nga inde na tikalaki. Maman nazo ko kauzwa pongite. Mais ndengo mona penda leki na ye, c'est comme si aza innocente, ça yebi non. Leki relation a bien baliti na ya. Yebi makambo te. Ayebi yango tata muke. OK. Sko yo bio poni na. Pona leki maman. Poni ye par rapport à âge, to poni bon, pour premièrement
soki toke nanu par rapport à âge c'est trop dire par rapport à âge aza leki na nga mais nazotala nde qualité kosunga mobali na conseil kotalisa nga nzela nzambe oui bien sûr ndenge outi oloba mama ke tokosolola na suka mwa makambo ya nzambe c'est ça mais nakotya lokola deuxième personne oyo akoparle pa na ngai makambo ya nzambe. Donc la première personne c'est la sœur yende mutu amekaki kotalisa nga baréalité ya makambo ya nzambe et yaya na ye atikala kosala ngo ata moke te ye azelaka kaka kokutana na ngai na ye na livre biloko na ye oyo aya kozwa na dépôt c'est tout esili wana bokutani bosali basentiment na bino bomoto donc abakiselaka nge eloko te mama na kolanda ye mpona nini mpona age ozwaka est-ce que na kati ya relation ya les intérêts na kati to ezalaka basentiment ndenge ozoloba bon na kati ya relation soki intérêt ozala intérêt eza plus epa na ye epa na nga te oui soki nalobi intérêt eza plus epa na ye parce que ayaka na dépôt napesi ye biloko apesi ngai nanu mbongo te osalaki faveur oui nasalaki faveur napesi ye biloko apesi ya na mbongo te oyo etikala jamais kosalama epa bato misusu mais nga avantage na ngai epa na ye eza nini mama sexe donc soki nakoloba avantage na nga peut-être sexe ka c'est tout. Oui. Aza bien en forme au lit. Ce qui est comme vraiment makambu ya mbetu, oui. Aza normal, il est vraiment en forme. Pardon, elle est en forme au lit. Elle est en forme au lit. Mais maman, ezaka sexte oyo mobali abali la kamwasi. Lobi nakobima na okende musala fo azwa charge ya bana na ngai mwasi oyo depuis tovandi na ye to sali déjà après près ba une année na ndambo parce que na leki ne ce n'est que 6 mois ou 7 mois comme ça mais yaye déjà une année na ndambo pendant une année wana nyonso atikala kosunga nga tata na conseil moko na vie OK moi so azoko kosunga nga na conseil te éducation ni na opese pa bana na ngai OK natala ki ba paramètres wana tout na décida ki natikala nde na leki. Oui. Ok, d'accord. Merci beaucoup. Ce que vous avez posé à Fontaine. Vous savez que yaya oboyi et toi ebisa ki non yaya te. Bon, en fait maman, bango mi balena on a ebisi bango. Non, ebisi bango te ki oboyi mututi. Oui. Malgré yaya ko lobela yo a reprocher ki yo na dépôt mais exactement. Au tkal pour faire face na été pour ebisa ki na lingité. Oui. OK. D'accord. Merci beaucoup. Je pense que tu as pause et puis on se retrouve après toi et suite à mais on a quand même le courage de affronter tous les deux femmes devant toi. Oui. Trop sûr. Oui. OK. Merci beaucoup. On va prendre une pause et puis on se retrouve. Orphelinat Bravo Jésus a lancé Opération Tanguissa Orphelin na $20. Pona Asomba, cahier, sac, uniforme, pena frais scolaire. Na $20 nayo, tu peux sauver une vie. Notez bien, c'est lui qui donne aux orphelins prêts à l'éternel. Bossa laba dona bino na numéro Oyo. Orange Money, M-Pesa, Airtel Money. Tozwani bongo na commune Yamatete. Quartier Viaza, numéro 27A. nalobia bokanisaki tosila te toye lisusu mama Clémence Kwamba Kabamba
toujours idéologie. Ayeli biso lisusu Queen Clémence Talent. Concours make-up et coiffure professionnel. Deuxième édition. Yambala oyo eza ya ofele. Nalobi ya eza ya ofele. Poete casting na biso elingi ebanda deja. Pona komi komisa benga na ba numéro oyo na lombango. Plus 243 80 84 20 140. Please 181 75 66 46 76. Yaka ko tenter chance na yo na batala ozali na yango ko make-up pe ko kanga suki. Yambala oyo pona ba prix à gagner tozali na voyage à l'étranger. Pe lisusu salon de coiffure complet ya yo moko. Nalobi ya yo moko kozanga te mi komisa na ba numéro oyo po ete eza nango gratuit ya ofele. Nalobi ya ofele. Ah mama Clémence Zambe apambola yo pona makambo to salela bana ya RDC mobimba. Pona yango mama kamata bisu. Mwa kamata lisusu. Voilà, merci beaucoup de retour sur ce plateau. Merci beaucoup na orphelinat na biso. Bravo Jésus, vraiment nzamba pambola bandeko nyonso tu ya motema malamu oyo bazali wana mpona kosoutenir bana na biso. Vraiment nyonso tu nzamba pambola bino. Vraiment nzamba tuti motema na bino. Vous avez na besoin ya kosala lisungi bobengi biso ekozala malamu mingi. Vous avez besoin ya carton osalela bana carton opesa badon osala lisungi obengi nga porque nayebisa yo nini oyo vraiment toza nango bosenga et puis baniveau ya age ya bana ekozala vraiment malamu mingi mpo ntango biloko ezoya badon ezoya bana basalela yango pour que la bénédiction ezala vraiment votre partage. Voilà, merci beaucoup. Ya question Maman. Je sais que oyebi vraiment makambo ya nzambe te. Mais ata na lisolo ya pamba nano yoka te ke kobima na ya na leki eza mabe après avoir redécouvert parce que osalaki yango oyebaki te. Là c'est vrai vous avez na ta voilà kuto kobenga ngo ignorance te parce que ignorance ezali quelque chose mutu je sais pas comment expliquer l'ignorance mais oyebaki te en fait olingi mwasi oyeso olingi mwasi. D'accord? Oui. Oui, Baïti. Tu es dans l'ignorance. Tu étais dans l'ignorance. Parce qu'après avoir découvert Bongo, mais tu te rends aux autres côtés kake au premier leki. Mais est-ce que yo mo ko tana lisolo teningo zala ki baloba ko bimana ya na leki za mabe? Yo mo oyoka no ta genre lisolo bongo te? Bon, à vrai dire maman, nous en avons mokili to kaka na biso. Makambo. To kaka na biso makambo. Ezande lokola ozana wenze. Ok. Mais okutani ne loko moko boye. Otali qualité loko wana olobi ke qualité loko na lingaka ngo makasi. Oza pe na mbongo. C'est que okolinga te otike loko ngo lokolo luka ngo des choses na posa na ngo makasi olinga otika ngo te. Ok. Oui. Eza vrai, eza bongo, eza mabe, obimaki na yaya, obimi na leki, oyo na sali, eza vraiment mabe. Mais maman naza na choix te, eza ka qualité nde loko o nga na kutani nango, juste ça. Trop sola sima, je pense qu'il en faire comprendre yo. Mais loko ozano na kati ya ba choix na yo, tozo kota ndeko. Toko ta deuxième invité. Tu es prêt? Merveille. Je ne sais pas qui va entrer. Ok. Tu es prêt? Oui. Prêt? Oui. Tu es un homme, hein? C'est ça. Merci beaucoup. Ndekwa Kota. Ndekwa Kota, bongo tomeka osola. Merveille nde nani? En fait, merveille nde moi sango na zolinga makasi. Donc. Ah, merveille nde leki. Leki, oui. Ah. Yango tuni so eza merveille. Ndeko moi sa Kota, ndeko na biso Kota. Invité na biso Kota pour que to eba omeka osola na papa pa yebisa ye. Je sais que ça passe mais ah. Totalaka ndenge nini. Yaya.
Bonjour. Tant que c'est. Nini mo Vandana. Vandana ndenge nini? Hein? S'il te plaît, Vandana. Non mon ba caméra belé nini? Eza nini nango? Oyo benge ngamba. Vandana, pardon, Vandana. De fin de problème. Na yebi ke za brisque, o yeba ki makambo te, na yebi yango très bien. Mais Vandana, pardon. Pas que ça beau été. Soli kambuto sola nda boy obi oh non mon eza nini? Ya merveille. Maman. Ya merveille. Maman. Ya ofanda. Maman na ko fanda bongo te mama. Oh na mon problème. Oh na mon ba caméra obenga mbangu na numéro ba benga attends nde na ye. Liboso na bima boye. Limbisanga. Eza pour l'intérêt ya biso mibale, s'il vous plaît. Ya. Merveille. Vanda. Maman. Vanda. Ok. Nilo nyezole kila. Mama na yebi tenezaki na ndako babenga numéro moko ikoni yaka kaka mbangu nande na bimi kaka boye. Nakoma awa bakomi kotenga micro, nakonda kati ba caméra. Et ça m'a bête robe les très belle. Maman, voilà ta beauté. Pas Christian. Eza nini? Il faut paniquer point. Non mobile na to zala boeti. OK. Nayebi ki vous ala boeti. Nayebi ki eza habitude na bino te non bon mais ça n'a pété. En tout cas, c'est tout à fait normal. Mais sans comme un endroit moko on reconnaître quand même ta et le mot bo yebi ba c'est calmant. Maman boeti. Apparemment je comprends bien. Ba c'est calmant nan. C'est calmé. Ata Christian message son kambote. Donc est commis. Koyo kanon di kambo ba bengili. Ole kanon na ba caméra bo été ba filmer yo. Non te maman. Oui, je suis d'accord avec toi. Parce que ngape na linga bongo te. Comprendre? Mais déjà so commune sika okuti quand même, muto yo yebi asape mobali na. C'est ça. Comprendre? C'est calmer muke, solo ni na ye. Bando poser ba question. Bon, ngayo na ye. Siko obengsele nga nini pour ba tcha biso ba caméra. Avant de speaking kapa Christian. Likambo eza nini? Merveille. So ekomi tina ba niveau oyo. Eza pour l'intérêt ya biso mibale. Makambo eza facilité. So na meka kosala ngo na balolenge oyo ozokanisela na sécurité kolinga ki ondimela ngai. Moni na ona ndimilo te bebela ba conseil on la pesa ka yo pa Christian. Siko ko matina niveau boye na miso batu be problème ngo eza nini? Otoko partager te biso mibale. Merveille. Na sengi pa na ona no limbisa ngai. Parce que ta mususu esenga kina yebiso ngo bandaka. Mais ceux qui n'ont qui t'a envoyé bisoté parce que ça peut faciliter pour nous comprendre makambo. Mais ceux qui n'a commis ça en awa parce que na yebi ke basali ensemble baza awa. Ba porter un plus na makambo ezoli ki na biso. Merveille. Otiki siseli na ndako. Depuis que okoma obenga yaya na kombo. Pas Christian yebi na kyo boete. Otiki dizel na ndako. Pas Christian. Problème? Merveille. Problème oyo ememi biso awa. Eza nde mpo na ye, grande sœur na ye. Asali. Nakutana na grande sœur na yo. Liboso na yo. Ndenge nasalaka wana na Zigda, oyebi très bien. Ayaka osomba matungulu epa biso. Mais akomaka na makanisi ya kolinga ngai. Zila na.
kolingana ndenge nini Christian akoma na makanisa kolingana teke naza mwana mobali na ya comprendre ke alinganga bakoka oloba te suka nango nalingaki ye tobunganaka merveille après avoir nde nalingaka grande sœur na yo nsima na ye kokutana na yo depuis nakutana na yo merveille conseil opesaka ngai merveille makambo olobaka na ngai nakoka na ngai te kozala na yaya na bino merveille ika omutema bino za bongo Christian naonisola pesa yo nasanya otini Christian ya na ngai Christian nino mabenga yasanyo pa ya merveille nini mama nini bakisanga nasali yo nalobi boye amsoso comprendre ya Christian te ya Christian akutana na grande sœur na yo avant yo sadi bakutana na dépôt place bango place ya batekaka bazala mwasi na mobali ya Christian batika biso baleki bacokufanapanda pa ya na ngai merveille eza le passé wana nayebaki yo na ote s'il te plaît limbisa ngai eza nde propose solution pardon abimaka na ya na yo ndo yo ya na nsima siko nalobi mpe ndeko Christian ntango okoma mpe na ndeko merveille oboyeka grande sœur on te oya na ngai yakoma na niveau kenga na olinga yo te tobalana na yo te ok boyebi ke bosala bodingo na bino komi akota papa Christian sikoyo zana ona tuna pesa question échappé ata ndeko azolela ezosala pasi parce que koyoka réaction eza vraiment choquante makasi mutu moko ko accepter mamba bongo komi akota grande sœur akota tomekaka kosola mama ombala moko ndongo bandobika na ye na grande sœur ozobika mpe na merveille non depuis les jours ngai nakutana na merveille nayeba vérité ke aza yaya na ye yolobi depuis ngai naolinga naloba erobandi na merveille statement oui osali na ndeko wana une année demi c'est-à-dire oza na merveille ozali na grande sœur na ye donc oba te apparemment te esala ebongo ngo wanga libosa mwasi no oza c'est vérité nga poso osali pardon siko oza poso moninga yokiango yonga te boyeba na yana otia mabe otema mabe merveille nayebaki ye liboso na yo merveille nazosala boye mpo naza na posa natikalaka na yo merveille oyebi depuis oya na vi nanga omemelaka bonheur otikala nde nini yo deja obima de ana ye bonjour yaya eza place matanga onga na omona otoni pas Christian merveille nofinga banani naomona a place bobengi nga bakamera bazali balatisi ngai micro bino mopeso bolati yango elingi eloba deja ti omona bango comprendre lote namoni leki na ngai mwasi azolela kasi omoni mpe Christian ozoseka chaine lote fandako mama c'est calmé chérie c'est calmé c'est calmé pas c'est calmé donc sosai leki na ngai nini nzambe osambelaka tiki yo te merveille pardon tikosala boye
Atika etendeni, atika po alibisi makambo peut-être aninga kota na ignorance mon frère. Atika oui. Bo bino mbale boyeba ni ndeni. Yango makambo bino boyeba boyeba ni. So boyeba ni te. eloko nino ezaki barangera te na ndako niveau yo mema biso tina émission ezaki mokili moma bazotala biso yaya se calme te olela makasi boye yaya Gisèle azokontinue bazobenganga Gisèle ngala moninga na ona liboso mama akobenganga Gisèle te et c'est le roi dit que a manqué un respect devant mon ya leki na ngai tika boye ko yaya tika boye bitumba te yaya merveille ngana yo nem tako sa mutema mabe ma chérie, si bayano na nzoto te, quelque soit ni kam ko si bayano na nzoto te, ko si bayano yo petit kay nanu, so tika osika te, o mo ntole la bo yo simba. Ni so to lukiango, o be se kwa na biso, o be moke, Ya merveille pardon. Yo li va si ma Christian te. Ya. Siko makambo boye tombe siko ata yo. Bo sala na Christian. Oui. Aza mubali na yo. Oui. Sita mo na Christian anda kwa ya ki po anika o yepse merveille ba mo vérité. Na pekisa kiye. Na ko yepsa na oleki na ngai te. Po na pekisa kiye. Ayoka kite nzoka. Azo memango kaka. Tu to komiti na niveau oil. Christian, t'es là, yo. Yo ebisaki ngai. Te ngai. Mama butika noko simba ngai mama. Oti nga nini ebisa ngai. Te na oti yo kaka. Oti nga no yo ka yo te. Te to sana beso. Ato Jésus Christ ne mutazala ka bane ko tie liloba na nzembe kati na motuli oil. Mais pourquoi pas biso nzeta mo beso na basali bo bongo biso nzeta ko kaw bo sa tolo lengi mama leki na ngai nyoso yo ko sala mama tika bitumba ko yaya libala pesa ni te o se peut être samba de livre na kata makambo kasi 7 mois d'ailleurs que ça la passe mais exactement te pour non perdre banioté yaya autant moi si kitoko ko nta ba osunga o pesa mobile mususu so Christian o se pe na vérité e bini la nani oyo ngana sali s'il te plaît c'est calme ngana oyebisa yo bande yango lelo mana na semi na yo Continue à poignée. Depuis quand? Depuis quand? Depuis quand? Otaka ina semi se calme te yaya ya kopanda okende okoswaka susu okobota mwana yaya fandana yaya kosala ka te po parce que ozaka na posa okomiti na niveau ya kopapola ngambata toi Gisèle okomiti na niveau ya kopapola ngambata po obekisi na foyer na biso po tiki bongo te olobi mieke zemo ezala kata libumu na ngeze ya yo te loba na ngeze ya nani Christian, non, tu suka no beauté. Conscience là oui. Parce qu'on peut pas Christian, ton Christian. En tout cas. Gisèle, conscience là oui yebi bien. O te biso wa. Tikala ko linga ola mutema na ngai mobimba te. Ah bon? Na tikala ko zo ote ne mobile ya zo ka moi Gisèle. Ya solo lobi wana. Oui.
On a ça la posa oyo zalaki nango posa na nzoto nanga yango zwaki mais que si moi tiki nga les inviter pas que ça tu comment monter malange zo mata nasi oyebi ba posa na o zaki nango wala posa na kufa te bisangai to leki nanga kufa comme voilà c'est si là Boyo comme ça paye un homme bandé yem tabane na ndeko Christian mutali bosote ana mutema bino mi bale boye ba ite botomela mobali moko tika okondane ndeko na yo mutu problème na minute eza ma bia sala kile ya mwana Maman, nga mutu na ye na makambu o na niveau oyo. Eza pour l'intérêt moko ngai na tikala ka na yo na bitumbo sa semite ya. Bueno, on a bien été tchado loba, non, on a bien été. Fanda. Bo fanda, to se calme. To tika no kolia, to se calme. Est-ce que boko yo kanga? Ya merveille. S'il vous plaît. C'est calme. Maman Gisèle. Conseil mon Europe, c'est bien dans Katamakamu et Zakam. Tout ce que j'ai compris dans Katinabino, Moé Binzambe. Et donc, mon coca n'a compris. Donc, il y a des choses à dire. Maman, merveille, il y a ya kanon ngamo kutu no côté là tu no kota nga kombo na ete ya bon na ta sans session boyoka pour la ina pesa bino point de vue na ngai maman pesa biso point de vue na o mena za na souci ne merveille ya boya ngai te maman na posa ne merveille Munga mtu na botelo mwa. Tika kotela ngai makelele. Kotela ngai so makelele wana te. Ba okanga biso ka awa. Tito do pima libanda ba okanga biso. Bon. Malembe. Ya yoza osaka na posa mbali na yo. Mungu mama na kata yo mo conseil mon nzango na okay nango wa. D'accord. Merci beaucoup. Ya Christian. Maman. Na kat na ba omi balio ponina. Maman. Ata na pene ya liwanga la pola nga ka merveille. Azo ba biso ko arrêter. Na yo simona nina simona libu ya se calmer nanu. Na yebi kwani na zo poser question wana. Ya merveille. Yo entre makambo nyonso elekani. Oyo ko se retrouver que yo na ya na obo partager mobali moko. Ça la clair. Na yebi que fona tout no yango poto to porter bino conseil. Oh, peut-être au Pausoma et Miss Ozano. D'accord? Makambo et les cani. Nengo sab. Au niveau Kabwana yana opona mobali. To okoliko tika mobali ozana yana. Zala sincère. Nakata motema na yo. Ava biso to yana moi sagesse muketo zana. Mais en fait, comment ça n'a été pas conseil au père? Yo ka conseil yaya. Yo temika na conseil. To vedia na mwasi moko fa ovanda na mwasi moko ko olula isu mwasi. Maman zala ki erreur. Ati falo boya yeso boya ki atakala oboye obi ko ju faire merveille. Oboye emsuze meninga ko mate. Siko tango zana merveille, ozana grande sœur oza ko équilibrer. Intérêt zala kini. Yo na grande sœur bolingo ezate bozali yeka na sexe. Yo mo mutolobi yango. Koto ne bolingo ezala ki. Siko, c'est que ça qui va bien comme yo mo mondo c'est fait na ngweza la bongo. Ya olobini. Ya merveille. Yes. Ya Gisèle. Conseil mon Europe ça. Je pense que olobi mo makambo a que Christ a panta qui va tourner tonga et tout. Non comprendre niveau zalina spiritualité. Donc il faut forcer qu'on pense au makasité mais elo on a encore le bano siko ezali fait pour le la zemité c'est pas zemi na éviter na vie soko bota to na no bota ti
soki obota bakisa mwana mosusu Maman, soki alongoli Zemiana te, tata mwana na nani? Soki alongoli Zemiana. frère Christian. Maman, Zemiana po balongola yango. Zemiana po balongola yango maman. Ah, là ça nga d'accord te na Zemiana. Obota na te, vi pe ndenge age pusani mwa muke. Mwana na bota na nga te mwana na bomba ye. Te yokolanda ba caprice wana. Siko na minute ata tobito bando luka to bando lobe bando saka na lingite na sali bote parce que awa mutu no saza assez à choc mutu no saza assez à émotion ndeko mobile s'il vous plaît ko insister ba makambo c'est vrai merci beaucoup nengo yo yebisa biso makambo de voiler secret ndeko merveille soko kolela azoloba te kolela to so boya pe ndenge ndeko alobi tango so loba so memi la police a ekoma makelele ke simbi ndenge alobi ke non tokotala la police ato linga ki moi cité mais kanisa quand même aujourd'hui qui t'a kofana ne inane na musala wande ko sala ana sema c'est tikali ay sema ça ne faut bima ezo forme bota mutu mobimba po yango ndeza fuya makabo bande ko sala eta na bolingo to na bolingo te esengeli fuyu wane bima bandeko s'il vous plaît tenir biso vraiment regarder je pense que tout sukano awa na bandeko na biso parce que étant merveille azali grande sœur penasina ko sala quelque chose de bien te ya ndeko Christian passe en émotion ya bolingo leki na merveille en tout cas to so bango si ma caméra poto sur la makamu je pense que ton pe ça bino suite sima pona bandeko na biso to te ya bango non Christ to pe sa kimia soki Christ azongi te ngala bino to kutani bana sima et Dieu nous bénisse merci. Nalobia bokanisaki tosila te toye lisusu Maman Clémence Kwamba Kabamba toujours idéologie ayeli biso lisusu Queen Clémence Talent concours make-up et coiffure professionnel deuxième édition Yambala oyo eza ya ofele nalobia eza ya ofele poete casting na biso elingi ebanda deja pona komisa benga na ba numéro oyo na lombango plus 243 80 84 20 140 Please 181 75 66 46 76 Yaka kotante chance na yo na batala ozali na yango kocha make-up pe kokanga suki yambala oyo pona ba prix à gagner tozali na voyage à l'étranger pe lisusu salon de coiffure complet ya yo moko nalobi ya yo moko kozanga te mikomisa na ba numéro oyo po ete eza nango gratuit ya ofele nalobi ya ofele Maman Clémence Zambe apambola yo pona makambo tosalela bana ya RDC mobimba pona yango mama kamata bisu kamata lisusu